Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, kolo nanga nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mokili etelemi pona kolapide ngai na mabe nasalaki kaka seyo nzamba mawa. Mwana Dawidi yokela ngai mawa, ngai pelelo lokola Bartime nazomona te, sala na mona lisusu Kolo nanga nzamba mawa, kolo nanga nzamba bosantu, kolo nanga nzamba bosembo, mabunga nanga Yesu olibisa okangolanga nabona fuka makaka wana se oya likolo T'inquiète pas. On a besoin de Tikalati. Non, mais aussi qu'elle n'a pas pour longtemps. C'est Hindi déjà souvent. Bon, mais c'est que c'est comme un peu. Oui, qui est Hindi. Qui est si Hindi dans le défi. Comment nanga tiado? Attends, mon yo, Yosan. Azan, attention, il t'a fait le balanga. Écoute, on va faire ceci. Moutouna a déjà un peu ça qui est bon. Et je crois que lobby a robé ngayo beaucoup d'ana. Azan va document mon refo à au Du coup, on Orlando plus vite parce que yo sont qui samedi c'est donc. Moi, c'est qui samedi. Toi, au plus tard, vendredi à semaine wana au Zolanda. Au Zolanda déjà. Donc on a mis à coufinga Zolanda. Ah, on a la chambre na bon ambima. Beaucoup d'ana été. Na boy na ambima. Ah ouais, ya za matata. Maman va prendre l'idée de mais pourquoi ben au tic là? Ben au tic là, bi so chance wana. Maman va komika donc au que lo que comme ni bango ka ke non. Apengwa. Na apengwa. Ah, n'importe quoi. Nzamba sala makamna na ndena ye. Ayebaki po ani atindaki ona nzela église wana. Nzamba biki na faible belle pembe. Viens. Comment va voir non? Viens. Comment il a méchant. Viens. Excusez-moi de déranger. Je suis de bon niveau. Il y a la pied potro. On va ta polo. Partout ça na yo. Na restaurant na yo. Bon quoi que ça. Je vais te dire kananga. Non ça na yo. Ah ça na yo. Si t'as moqué, tu connais pas après dans la zone. Dans la même tête na Hollande. TV, excusez-moi de dérangement. Gâte bien ligne de passer avec au talent. Eh, tu as mis pot na TV. Et que c'était bien de monter dans le portail. Il y a qui si vous vivez à la terre une réunion. Tout dans terrasse à quoi? Bon, ce qu'on fait si on terrasse à quoi? So il y a une amie ça ya obimande. Qu'est-ce que tu comprends pas na terrasse là? Tu comprends pas? Bon, na na terrasse là, on va dans là. Na ça aussi na si ani nyo ya vinanga. Est-ce que baye ya vinanga? Ah, soigner. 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 Olamba. Non, c'est qui si princesse Nabi? Nasi le poso. Kuna fois la go, on tient dans la moto. Moi va prier la bon faire moto landaye, moto volker landaye. On a tia kata makolo, ta ba relation na komana. Yo mais kuna ba do freiner. Fani ma shudi. Camarade aboli on anza ta yo.
te le bon maman Massouli. Massouli Menza. Bon, on va avoir besoin comme les amis. De la foi. Aventurier. Comment? On dirait de la foi, on doit essayer l'eau là-dedans. Prenons on attend, je t'en entends. Yo, côté. Il y a encore dans toute la force. Tout le monde est biche. Tout ça là-bas. Eh, maman pas na oko. Comment ça va tenir le beau? Ok, pas de la foi. Nga pas son Lucas va là. Molimo boîte bima. Molimo whisky et champagne. On est que les gars boy. Et sopana. Eh wana ndio ukiendelea kuna ke séduire pasteur wana. Eh kama na biso bimi mana di babo ba chaki yo wana. Mon maman. Du tu na Hollande na poto ni mama. Sikoyo, njela poto emonani. Professeur Bimi. Dissertation za kuna. Poto ezaka prophétie te. Etanga makina mais là on doit contre kaka molemo contre mamnanga camarade du bandi wana. Abino. Qu'est-ce que moi les du wana siko umaru wana. Ye mona lokwa inde parent duche. Te yaza contre mamnanga. Soka moninga na duche atunanga boni boni. Dans le balai de la tête des camions, du tiens à l'aise. Du tu peux signer tout. Tu vois, il y a des problèmes. On a calculé que nous avons les princesses. Pour moi, c'est la fille d'ici là-bas. Attends, il n'a pas qu'elle est venue. Il n'a pas de trouble. Il faut qu'on voit qu'elle est venue aux yeux. Il faut qu'elle y balle. Il faut qu'il y ait des coquilles. On a eu une balle. Ce qui joue au Kende Koki au ABC. On a formation mon personne à Katia. Ah, non, elle doit sika. Ah, la professionnelle. La professionnelle. Ah, non, on va faire chez Isabelle. Isabelle. Ton dimi na sonyo so. Na dimi na ngai. Na dimi na ngai. Ton dimi en. Likolo na ngo ton dimi. Na imeli be ba. Se bakisama. Wala salima so, pole sepelisa bato ya mokili. Balingi na bango ngate. Petit. Vas-y chérie. Pareillement. Merci chérie. Bon appétit au complet. Bon appétit. Ya se joue pour ça dit princesse camarade là. Comment était papa? Ça va? Eh, Emma. Boye osani. Boye awa kosani. Boye osani ni awa. Si la boye osani ni awa. Yama yawa mtu ni wotu na. Ok. Boza le bienvenu à la télé. Hein? Ah, je demande poliment. Ah, Gino. Poliment. Et le bâtiment est comme Olia. Gino, tu sais comment on Eh, Bima. Bondumba oyo sala. Bondumba oyo sali na famille abatu. Qui sala ngokuna? Ah, ya Serge. Olo sepela leki nozo ke ne poto amoni tour Eiffel. Poto ya fou atiale Bima. Yo sengata sapato na agence Aloya Express. Olina beto mbata pour sepela. Merci. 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 Non, que pas il faut dire tu avais ça. Si là. Yamana ke kana benga myoka bombo na ba 0 autres. Benga problème te bon voyage. Et ça le sengo. Et ça le sentiment. Et bon ça. Et ça le sentiment de nazo ba nazo ke de Paris, nazo ke de Porto allez. Et toi ça te ça. Ça c'est lui qui a communal ya bo ça ni siko. Et ça va bien. Ngara ça la bongo na famille na bino. Papa ça la et on ça la bien. On ça la déjà. On ça la déjà ça me compte on ça la déjà. Dès que même ça. OK, je mange plus. Comme kende pour vous amabe moninga na photo na poto okomaka akenda la kaka ngati poto au moins ba photo na poto akenda poto atazaka kenda poto ala kangati na bo kende bo na lina la kaona biso kenga na okende na rejoindre mbali nanga so mutatunyo ba fiona ki rejoindre mbali akena poto akomwa na poto. Nana longo no monte nana longote nana mwana te longo mokote gloire à Dieu la beauté nana la haute chance nana longote nana longo ya te na invité mwana pété bon biloko yoko tuna to solinga ti le pesa biloko no surtout talpe biloko on pesa pe biloko ya bato ya bamoka ya bato bango voilà ngape nana par na kati na choki miati kule la soa masanga bien deni na choki nyanga no kenanga poto. La tikio na mono ki sasa. Na la kepoto. Tika malamu.
Que poto dans mon benga ben. Mundele. Non, le ballot. One stress. Souci. Oh, souci mbadi. Ça moi maman il a mis ça. C'est bon, on continue à voir. Vous savez on est d'accord, mon connaît ça on va bagage jamais. On pas même malin bloc liati. Non que photo dit. Ah, ma soeur une gobeta on a pas encore. Eh, quand on que photo maman on gote ya. Maman, ata yo moko, taba photo. Azotaka ba photo, ba photo ngazotia to muna mona ki atati na duche. Kaye moko. Ba mbwa kila na ba jeton azotia ka mikolo. O poto e o akina na ye ba o batikali. Maman sa mundoki. Ata yo moko taba suki. Ata vraiment ndoki. Takola tata bila tel akita ki vraiment où tu vers les colo. Donc bango baza vraiment ko bato nzamba bwaka bango na se ayeko bongwama akomi Saint-Esprit. Si ya boya ka basuki oti. Na pesa ka conseil awa. Na lobi na ye zala loko za jeune fio comme koba ko mukolo. Biloko wana basuki wana bato bakufa basuki wana boye Saint-Esprit linyango te Saint-Esprit boye etc ye wana ozoka monku bana o déjà a petit poto a bosse Saint-Esprit na yenzimi ke Saint-Esprit tikala bazala Saint-Esprit bana o kima déjà tango déjà ka tango balika bo monde déjà o monde était ka comment changer mais ça va changer ka terre na comportement moboke mobala za jeune yebe moi ça mi bongisa po mi so mi ba le tonda kate là ça va parce que mais so ka bongisa ki pona ko kende na ndeko ya mobali ni wana ça passe maman pengwane déjà kala autant ba bande ka ba peng ba Saint-Esprit na déjà silaka ba suka comment ko tia na mona ka déjà que moi je suis à vous faire souffrir brandi il y a un tout ça qui dans la mais bazala kaka to bazala ti po a ko ye bandenge ni mona not makamba ba duti wana ndeti ngana sina longola duti na na mon na vie papa oui ça va ko ye ne mtabeli sa vie à moi nanga je te jure na ye fi wana na duti na pusa ba musika langa mais un jour ta yiba kane ok otok na boki bala so ba boyoka mesi boyoka apeki sabini kotangila ngo mona mwasi wana nkata ndako na ngao na ba duti wana kotanga ba kubona bango pona nini boyoka te vraiment bali musala vina bango makamona musala masele asa ndoki a sorcier ona basa bandeko duti na broli basa bandeko otika oyo kilo kama bandi kutuboni ya yebite ndenge zawana duti vraiment ndenge za pokaka bolia moto ya malamu soka funda ki duti afundi pe na sila duti wana bango mibale na sila mais na ba kende ba se retrouver na makala parce que na eloko bango basali et puis bon le arrêtez-moi tout ça nani ko yoka yo ngo le makamona mimi kasi mwana ndeko na mwasi ezane mwana côté ya famille na ngane mtesali esali brodi mabe non il a dit que bolingo za kate na kati ya famille na bio pe chako panzi mango baby moko musunga vraiment chako ana na telemi boya telemi akozwa ba coup d'été timoko maman vous ndani suyo na tantine et bon ezawa mabeza pa pas fa na côté na bande ba fandi kuna il y a un problème moi si ya broli ko tango ke ko négocier kuna et pas ya Duche qui est mon neveu pour allons la dossier wana pour mobile na yabima na ba masulu na bango et puis elle a changé totalement le comportement
a changé quand même qui Saint-Esprit en haut sur une dingue ni comment donc on comprendre te neve brûlé à yebisi so lina retirer dossier il faut ngana to bima comment moi c'est après résistant il y a essayé à résister finalement il a cédé avec le Saint-Esprit ou sans Saint-Esprit? Je dirais boire Saint-Esprit. Parce que le cadre, on a boire Saint-Esprit. Et après? Bah comment vous m'avez bah comment c'est dans mon bal? Et Broly dans tout ça? Ouais mais je ne sais pas. Oh, mais ça c'est grave ça. C'est grave président. Bon maintenant alors, souka nango maintenant. Mais tant il y a comme Bimana doute a changé complètement, mais à ça toujours. Nanda kwa broni po broni abimaki prison donc azongeli makambo nyonso nakata ndako wana ka ya broli ndio usala ba bêtise ko bimaka na duche amour fou quartier mobimba bayebi papa Boni changement total ya comportement azongeli ba pantalon Saint-Esprit na ye ebungi tango etindaki abima na duche Saint-Esprit ndimaki Saint-Esprit yebaki te ke duche na broli bazani bandeko endimaki donc Saint-Esprit na ye etiaka nde désordre mpe trouble na kati ya famille ya bato hein? Mais Johnny, sikoyo eza ndenge nini? Bon na minute tolo babo duche sazonga poto ye pe aza na mboko te aza sona ba Côte d'Ivoire ba mboka wana bazibambwe asaka kotuna ye pasa ko lukalanda pa duche akendeki Et moi na biso sikoyo ayi azana ye basi misusu baza basi oyo baza baporte malheur bayaka kodétruire bana bato kotala mwana mwasi wana na ndenge na ngai ya kibomama omoni biso basi so totuli tomoni baningo baobala te tika nga mpe na kobwakama na église mpo na église to baomona mosantu oza na facilité ya kobala eloko mwa mwasi asalaki tellement problème eza na bonzambe na bomwana kati na ye donc amonaki mosika te bolingo mpe ya bato biso mpe tokoki kokota te mpo toyebaki mpe te mpo toyaba nzambe te me ye na Saint-Esprit na ye bayebaki eloko nini oyo baosala bayebaki eloko nini oyo bazoprépare mais namoni bolandela makambo ya Broly na sérieux. Parce que, et comme marqué psychologiquement, le reste finaillé, et vous en souvenez madame te. Et puis moi, si nous sommes oya kobanda kozana idene te balaye, image wane kozongi la ekaka. Et finalement, beaucoup na kaka mutu. Beaucoup na tena balabala wa mutu azo kene ye moko azo lo bakaka. Ba jeune belé na balabala, ye moko azo lo bakaka. Ba déception azui. Et ce qui est kepenti la religion l'église, c'est fini mais moi na baby. Tokende pa tozonge pai. Duche pe azama pe. Ayebi yango pe bien que Broly azali ndekone ya mobali. Moi ça ndekone pourquoi akokai ko bima kanda wana do afutisi Broly mbongo na nenga bimi na mwasi na ye. Ngai na ko sabino te duche na mona mbala moko awa. Mais côté la na talier vous avez un mis quoi net kaka batu basina ka ba chèque et puis signature mutu échanger net kaka mutu ça ko hypnotiser batu omoni olinga bolo ba oui mais ya ko lobisa yo non si la bonne malamu te poso ba bonne malamu ça va bloquer sur wana te un jour nakokutana na mwasi wango na nzela ono sala ye ngapa bimisanga mama zoba na memani pe na ki Saint-Esprit ole na cheke malamu na ye bakati na ye masuku papa tango na zoko loba mama ote tika bakobala ngai ana zala ka Johnny, oui. Je sais que nous sommes sensibles, mingi, le problème est que tension n'a pas pu mati, hein, donc. Tension comme attendez, ni yo pédisso. Simba. Ozaki na makamu na mususu badeko kani. Non, mais problème yo c'est mec qui. Exactement. Ni pe kotika ba ni kete bo poli. Sœur Christ. Moi si mo boya muke. Ndako motese ba sa ba tension. Mais c'est que moi na mukende a matière attention.
Ça là, où tu te vends quand tu as ma photo. Ça déjà il Salut. Olambi. na kibele oleki. Leki ni. Oleki no bosa ileki no manatu. Manatu ko wapi? Nani? Ah, nani dis-moi leki yango nani? Ya Serge, oganga boite, oyo soko moni eko na place oganga o bandolela na yo. Ono kasi ba parents na biso nde bakufa na bango. Tika na yo. Eza nani? Sila. Si? Nani? Sila mama ya. Sila na nini? Akenda poto te? Ya Serge. Leki na biso souffrir. Oh, tika boye ko? Sila souffrir, ti sila tinda ka banu tinda mo ba photo na zo kanga zo tinda biso. Azokosa za na poto sila tika okoma na poto. Ah, tele tika ko ba bote. Yena duche mama ya ba mona na kuta ta ko mona na ya boite. Sila ye awa sila do akomi boye. Do kwa Yesu na bo. Na yambi leki na ngaya nanga mntancha muno na leli na mimi na dusha soko na pese mwana zole lokwa moyibi sitaka sila ndika liaka nafikia. Azole lokwa moyibi. Na tike siku likolo kuna azolala abia souffrir na mboka wana duche banda sundola ka ina mboka na baka koma koni ya ozoye duche kenda na yete souffrir na mboka wana sima nango aye wapi? Écoute. Ah, na souffrir na mboka wana sima nango aye wapi? Aye awe pa nanga. Susu ya na biso te papa na biso ba parents ba kufa ba tika biso na maboko na yo siko yo trinto kende wa bien Serge siko sila okende wa bien tangana. Oza vraiment inconsciente. Léa, oza vraiment inconsciente. Donc, oh le bango bon, moi le quoi est sengo. Ok, na yo, na ye o esika zali, que la moussaye, ça ne de trop. Emballez toutes vos histoires. C'est moi qui m'a Maya, où c'est toi, où c'est moi. Le quoi les anda kunanga, bo bimananda kunanga lelo. Je te. Gino, hey, Sila! C'est moi qui m'a ya. Parce que ça est inconsciente. Le rythme de jeu et à vie. Tu sors de chez moi. Nayo, naye, bozopi, zazazana, penda et mukuna. Yes, si la zobela maya, tout le monde au cocato au capati. Ma soeur, s'il vous plaît. S'il vous plaît, Yoka. Yoka, ma soeur. Est-ce que vous pouvez Yoka, moi, s'il vous plaît? Problème est ça. Natani mabe mingi papa zambani misanga. Papa nakuma na poto te. Nakuma ki poto te papa. Nazeka ba pays ya kenaki mari fallait bato ba mema bato koma. Ne papa bato zo zana bango. Soki batindi bongo. Ducha tindi bazo sama ka bato so bazo kenenga na zo ke kama ngazo simba ka te papa. Ngazo simba te papa zo simba te. Ne papa na kuda na makambo ebele kuna papa. Mami kande bunga papa. Ba ko splisenga bati ya mali ne ba reflenga na zoki papa. Le côté papa n'a souffert, kuna n'a souffert, papa. N'a souffert, kuna papa n'a mon pas boy papa. N'a zongi. Il y a Serge à Bengananda, quoi, Bengananda, papa n'a pas dit qu'on kindétait. On a qu'un an pour ma pote, ma camote, Simba, papa, mon côté Simba, il y a Simba, papa, mon côté Simba, papa. Zamani bisanga papa, zamani bisanga yi. Bisanga papa, motema kwasi papa.
azwa kitu ya mafarasi. Au moins, la vie, comme ça, pour se déguiser dans la forme nyonso pour détruire car vie à moninga. Mais il y a que au coquille peut kobanda. Mais Bible zoloba souka likambo il est kaki bandé na. Ah on a Bible en Ecclésiaste chapitre 3. Ecclésiaste chapitre 3. Bible lobi il y a un temps pour tout. Nzamba tikela ki autant. Tala parcours na quatre église. Tala image au pesa ki biso na quatre église. Et son azaki mosala nzambo na tambu samaki na nzoto. Otala ba image au zaki ko pesa na quatre église a. Yaya, soki nazaki na nzambe te. Na ko ko tchawo mokambe intercession. Na longo la penza frère Broli na lobi penza que non, longo en intercession parce que cette terre là au Yozui, elle est très spirituelle. Mais on a réalisé que les Cambo peut-être là. Dans la Bible, ajoutez à votre foi la connaissance. Ma soeur, ceux qui ont jugé l'église, tous les gens qui ont fonction dans quatre églises, tous les gens qui ont responsabilité pour l'apparence, il y a des gens qui ont l'église. Na bomoto maman na ko même un jour ceux qui na musuni ozala quand même le quoi mo kambia ba maman parce que façon no yo ya ko mona na ozo servir nzambe l'église et c'est là qui d'une manière na bomoto exceptionnelle circonstance était là na ko sungela on peut ba sala nzambe musuna bana nzambe to pour na batoté na quatre églises surtout ba nouveau venu o ba ya ko l'accès bazana zèle ayebi musala wana koleka ba onyo sa kuti l'église non était imai o isa katsa mutu nzambe mutalakisa mais mutu muka komi bimisate base o yaki l'église pour lukalibala o yaki l'église pour lukalibala parce que tant que bala ina boni a yo ba loya so église te o ba ndoko yate donc ce qui veut dire ba parents nyonso o sala na katsa église ya isaki tout simplement pour ozo libala mais non plus pour rester na katsa libala ya beaucoup mana niveau o memeli broli ma charge belé ti oui compliqué vie ma soeur o dolo nawa ya moto buka o baby si vie ya bomi ya na lingi ote ya ma même yomoko que vie ba força moto et puis to sala mate pour to sala baninga mabe parce que o to zolo na bible o tala ko constater nyonso to lona na sena moyi oyo ma soeur o to sala batu ya moka to buka oloni malamu mama sila obuka malamu mutu alonaka mabe ata lelo amoni mabe na ye ezotombola ye mabe na ye ezomona na ye malamu na miso ya bato ata bato bazondima ye yango kaka kobuka oyo loni napesa bana nzambe conseil na meke mwa moke kolandela kosola qu'est-ce qui a fait c'est que maman komatina niveau au détruire les bana mais parmi les éléments bato bayebi babi ozonga bamona ona ba camarade no ya kala avobongola motema. Bible lobi ne pensez pas aux événements passés. Comment fais-tu yo bongoli motema? Ok na milliers ya kala ya baninga na yo. Oyo ba convaincre yo. Mais s'il faut que ne pour gagner bango. Mais ok dai pour gagner bango te mais bango ba gagner yo lisusu. Moni conséquence. Toli na opesa. Ma sœur, nzambe simba loko très lié ma sœur Sila. Loko la pasteur simbe loko malam naza berger yo kanga très bien. Batumi balé ba konsala ki ndumba bazui malade asila moko nzamba bikisi ye mususu wana nzamba za obligé peka ata bikisa ye akoki ko limbisa lisu mais à permettre à kufa na conséquence ya lisu pour Bible lobi le salaire du péché c'est la mort. Maman au trouver grâce au sali mabe au keba mboka ya Afrique au kosa batoza na poto mais nzamba permettre to kufa ba oba kufona banzela batiriki na mai ba oba kufona bamboka musuba linga ba kende Europe ba kufa pour l'équipe on est l'autre seulement tu as trouvé grâce auprès du Seigneur na yango et loko na kosenga yo yaya
na bolingo oyo nzambe alakisi yo atali mabe na yo te. Alobi si tu reviens à moi, je reviendrai à toi. Zonga sincèrement. Ma soeur, ne pensez pas que si on continue makambo oyo ozongi a ozolela o tromper biso, mo tromper nzambe te. Et lokolo zongi na matambe na nkolo. Yaya. Nzamba olimbisa yo. Na kosambela pona yo mais kozongela susu via kalati. Oso kozongeli. Yaya peut-être so symbolique nzamba ko olimbiso mais à permettre kufa pour vivre les conséquences de ça. Nzamba limbisa biso te po a obanga biso. Osali mabo sengi bolimbiso lo bozongeli yango. Nzamba obango te mais a otiki le temps. Soko comprendre te a olongola souffle de vie na ye. Maman, oyebi dans Luc chapitre 19, Yesu akena na ndaku ya Zaché. Na ndaku ya Zaché. Masuma Zaché libisamaki, publique o azalaki. Mais Zaché kendaki, azongaki. Et pas batu nyonso abotola biloko azongisa fois 4. L'Éternel Dieu peut te pardonner. Et tika lindemona. Mais il peut aussi peut-être autrefois atinda yo okekuta na bato salaki mabe. Mon abroli. C'est ce que moi je sens. Utama broli, azamwa na nzambe. Donc on a tata na tindio na recommandation mon centre que j'ai senti à moi. Senga bolimbisi. Senga grand frère no bolimbisi. Senga batu nyonso bolimbisi comme la Bible dit, rechercher la paix avec tous. Na kosunga yo ndenge omona broli. Na kosunga yo okomona broli azamwa na ngai. Mais na insiste ma sœur. Soki ozongeli mabe oyo sali ata pona ndeko mosusu nzamba okonfondre osambela mpona yo ezala repentance sincère loba nkolo yesu masiya ya nazareti nasali mabe mingi nasosoli nazongi epai na Sincèrement, j'ai honte. Depuis tout à l'heure, je cherche de trouver les mots justes. Oyo, nakolo banabino. Mais, ezoyate. Cousin, je suis sincèrement désolé. Je me souviens, oncle, je vous ai une discussion na kiti oyo oloba nga singa famille ebendanaka mekata na te. Ce jour-là naobaki na kataki yango mais ezalaki kanda. Lelo oyo nasenga ye mama abengisa bino boya awa eza mpo nazongisa singa wana. Et que zonga te. Saka. Tout à l'heure tu as dit que je manque de mots. Oh, Luchi, toi tu ne peux pas manquer de mots à nous dire. Pour mon colonel manque qui va monter. Broli, s'il te plaît cousin, je sais que je t'ai fait du mal. Na kambisio, na zuyo mwasi na yo. Et tout ça, Isaac n'a pas de répercussions dans la vie. Si on effectue un voyage, ils ont uniquement pour nous sa réparation. Je rentre dans 2 jours. Je tenais à ce que mon oncle. J'avais souhaité que maman passe à Zate, qu'à cela ne tienne. Na sali au passé, na kandisio, certes. Mbongo eza na mbilo ya mokili mutu ndaluka yango yango eluka moke te. Mais plus grave kozwa mwasi oyo ya yo oyo obalaki légalement esalaki barépercussion na vie na nga. Cousin, mwana mwasi wana azalaki mwasi malamu te mpo na yo. Azalaki occasion ya chute ya yo mpe ya ngai. Occasion ya conflit oyo ebotamaki entre famille nanga na
et yo. Pour ton enseigne, la salle union sopona bengi ça y est, mais Dieu n'a pas voulu à comment c'est la destination finale. Oh, à commenter? À commenter maman. Oh, Viviane. Oh. Mais ma photo sortie sur Facebook à la photo. Elle a été refoulée dans le niveau Mali. Mais bon, soit, moi, c'est pas en fait ce qui m'intéresse. Moi, ce qui m'intéresse, c'est le pardon que je veux avoir. Et pas Broli, mais pas oncle. Je ne sais pas ni où on a beaucoup ça. Moi, c'est pour vous pardonner. Je suis prêt. Il y a ça là, oh, on a mérité pardon. Moi, je dirais ceci. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Amen. Amen. Au nom de toute la famille, et puis na kombo ya Nzambe. Amen. Nazo senga bino bolimbisi. Na nyoso oeleki. Omoni na circonstance nyoso il faut toyeba okumisaka Nzambe. Amen. Nzambe ayebaki pourquoi alingaki tokoma na situation oyo pour na découvrir mwasi nini oyo nazalaki na ye. Omoni biso bato tosalelaka Nzambe tozalaka na batentation ebele. Moins de distractions, diable akoki kosaka na biso eza na makambo ekomelaki nga. Nazaki na fiancé o azaki kutu malamu koleka Sila. Mais tant na monaka Sila, je pensais que Sila za malamu koleka ye. Or, aye ko détruire vie nanga. To va dire à tes potos de la makambo ya kala. Ce qui est très important, c'est que toute sa famille, il faut tout se pardonner. Dans l'imbisa au kala et d'ailleurs que comprendre que situation oyo ne sali que na zonga isusu na bozindo ya makambo ya Nzambe parce que nazaki tenté par le diable. Toute sa famille, si la yaki, ameka kobonde la kala zonge la ye. Oh. Diablesse. Alors, Eza Sultan a été. Eza Sultan a été. Donc, na koi kotika sous porte pour les pour diable. Le coup maison est pas naïe, papa. Nzamba kumisama. Na oyo tolobi awa ezala ya solo. Liboso na Nzambe na limbisa okala. Nazanga na problème na ote ni ya libota mobimba. Et puis dans ma prière dans la Mikolodioso, dans ma ndeko senga Nzambe apambola yo. Na bisala nyonso oyo kosala Nzamba apambola yo. Oh, que Dieu soit loué, oh, Nzambe nanga merci. Bana mi bali bazongani. Ah, Seigneur, merci oh. Merci papa. Oncle, ça va? Oui, ça va. Mais je manque de mains. Mais les linges sales, c'est là ma femme. Eh, Nzambe nanga merci. Merci Seigneur. Eloko esalenga mpasi makasi eza ya kolobaka nga nasalaki complot na mwana toli yango elokola oreconnaître mabe na yo likambo te ebimisi ko na motema na ngai. Amen. Mais lokola outi poto oye kaka uniquement kosenga pardon merci yanga mpe ebimi nango nasona likambo ya koloba te avozonga oyo oza nango otikela biso. Merci. nakanisi nafandisaka yo pambapamba te nafandisaka oyo baleleki avant obaka mwasi na yo avant bavantire esala nafandisaka yo tosololaka biso mibale a tete repose papa na mwana natunaka yo mpona mwasi na yo wana Sila oyebi bareponse opesaki nga natikelaki osala volonté na yo mais lelo oyo
oyo nyonso esalamaki ozalaki na mbongo te eloko te ndeko na yo asali tout osali bafere na bapression ya mwana mwasi wana outilize mbongo ya ndeko na yo mpo bala mwana mwasi wana mwana mwasi wana ntango yobali mbongo wana ezalaki ya yo te ezalaki ya ndeko na yo mbongo wana ememi yo ti na prison mwasi na yo wana asali tout abondela ndeko na yo Duche pour arrêter dossier, arrêter plainte. Pour mais suka nango ndeko na yo pe aso raisonner te que oya za mwasi ndeko na ngai atie mbamba ti babima na ye bakoma mwasi na mobali asedaki pression ya tiaki yo polia mbongo bato balaye ye pe batie pression kuna titi aye ko céder bakomi mwasi na mobali bakani ko vivre na ye yo bimi prison za na ndako mwasi na changer comportement la telima kambu tout suki maso continuer na bolingwa solo na ndeko na Duche na libanda basel ba bolingwa na bango Duche voyager zongi poto mwasi pasali tout ala na ina poto biso nana yeba kite quartier na bango biso ba yebika ke mwasi wana alanda Duche na poto ne bato ba yeba ke mwasi akende poto or nzambe pe basakaraka na ye te esati lokota poto aki koluka poto na nzela kokatakata awa soki na ye na ndako kuta nalinga kuti kutala ta biloko yango te bafoto non bafoto bazolakisa abeti phase lokola aza na Italie abeti phase lokola aza na Suisse abeti phase lokola aza na Tour Eiffel soki wa nzoka azotraine bapays ya baafrika war bazimbabwe bacote d'ivoire akendata poto yango te nzambe atala lobi yo osakali na ngai na kobamba yo pena na se obamba na pena bien azongisi ye ndenge akende kutu mwa bien mais azongi pena a plat eloko te est-ce que toi tu as cru que ndeko na yo Duche akoko uta poto po ya ko s'excuser ko sengo ba pardon ndeko na yo ukondi mango sois sage mon fils na kutala te que moni mutu oyebeta dame na été non to kuta na église mingi pe bakino bomba na église ezala ba bandi ezala ba miyibi bakino bomba makata musu na église basi osala ba mubulu bakiko bomba na église siko yo moni ki lokola mwasa malamu donc ngana zali wana papa na yo na mama na yo toza wana te ke pona obebisa vie na yo toza wana pona vie na yo ekende liboso ebonga soki lelo biso tokomi faible tona eloko te qui va nous soutenir eza bino bana na biso tozobota e soki biso na néglige bino na classe tona makambo ebele be to néglige bino bino mpe bako néglige biso mais comme biso mama na yo aza kolinga nzela no ezala malamu nga papa na olinga nzela no ezala malamu soki lelo oyo bozwi nzela malamu kosala c'est bon lelo nzambe asala grâce te mpona yo ozwi mosala te bongo mwasi wana wuta kuna ndenge bazongisi ye awa aya susu lokola neti soso babwakili mai mbe mpungu bakangi na mutambu soki mpe basango bayokelaka ndenge nike broli azwa mosala koma bien boye na boye azongi sikoyo aya kobondela yo soki yo ndimaki ye nganga nabenga na ye nabambe ata nzete nakoko accepte te jamais c'est une sorcière même amona nanga boya ye broli yo mon fils bimisa ye na vina bimisa ye libela basi baza ebele basi baza ebele je crois que nalingi te ke okende kosouffrir lisusu ndenge outi kosouffrir boye comme le linge ça c'est là va famille tobongisa na ndenge ya famille bashako bakiti motema Duche ekosenga pardon epa nona babétise akometaki yo mpe ti akomi ni bétise ya kosala kolia mbongo ndeko na apesi yo kosala bafaire donc le linge ça c'est là va famille totiki makambo nyonso tu bobali bavi na bino zéro c'est pas un problème nzambe akoti likambo na biso makambo esili je crois que on a kanaki koloba na yo na swano yango wana tala chemin na yo bien basi baza ebele sala chemin na yo ndenge kutu mwasi bato koteka baduti kaka mais comme ezalaki na motema na yo ezalaki motema na yo olingaki ye mingi alors yango tomonaki tosedaki toti kosala filme yango ya kosede na kosede biso tosede bala ye mwasi batie pression asede
yo bati pression na moi c'est au CD mon va au CD na au CD biso beto CD qui moi ça CD on n'a pas doute yo CD na pression moi sinon monter 3 fois ko CD na au CD ya mabe nzamba linga bote ouais oh combien déjà ah zelanga mwa mokie te nasisi déjà nayeki kaka nayeki na église epai ya paster nasilisi déjà oui nga na voyage lobi ti ouais naoke osala na matadi naosala na dwa na matadi zelanga pardon naza na voiture zelanga ye dati ye oyo naza na ye awa naza na ye tozoya na ye wana te ye otikala en attendant nabongisa makambo kuna so nabongisi makambo après ya olandanga nsima d'accord zelanga tout à l'heure ok nasuba kilisasi protocole olikalo ya moni te ozali na service na moni oyo tozokota ozali na service kuna oyoka arranger j'ai une très bonne nouvelle pour toi. Ah bon papa? Ouais. Papa nga musala oyo na bandaki wana oteka na boutique bafute nga hier bafute nga hier dim na nga yango papa dim na yaya papa nzamba otika banzamba nazosola no sérieusement tozwa temps na bureau tosolola mais nalingaki nde baloba na flashe yo ma fille soki mutu oreconnaître kosala mabe ozongi epai na nzambe sincèrement azaka juste et peu fidèle pour restaurer vie à mutu. La Bible zoloba la gloire de seconde maison sera plus grande que celle de la première. Okoki koperdre nyonso ma fille si là okoki perdre nyonso operdre de mariage santé mbongo nyonso okoki koperdre même par erreur mais soko reconnaître ozongi pa nzambe ma fille nzambe aza capable ya kozongisa yo nyonso obongisaki oyebi ndeko nanga moïse tuta ayemba loyembo moko alobi na loyembo wana alobi oyo nyonso nabungisa na erreur na ngai ya bolenge ozongisela ngai yango na bolingo na yo ya bonzambe. Ça m'a interpellé. Vous savez, tant que je suis comme Linga, maman Sila na Leli, j'ai eu des larmes. Mais on comprend que la vie, tout le monde a batumba mbauti. Je ne pouvais pas imaginer que ça peut être toi. Ma fille, Naté à son malam, mais le Seigneur m'a interpellé, le Seigneur m'a enseigné autrement qu'autrefois. J'ai un ami serviteur de Dieu, il y a Afrique du Sud, apôtre Charlie Oubial. Ndeko na ye ate ya pa na biso awa. Mkolonga azaki accompagné. Mais je compte en présenter qui bango au quoi que vous en avez pensé, cause en a idée s'il vous plaît.
mosala nzambe mwa utai Brésil akompagnaki ye mosala nzambe wana akutani na apôtre Charles ayebisi ye na respect na komona pasteur de la foi directement te. Il a connu tant de problèmes, cet homme de Dieu. Nana koko wana bolima nzambe oyo masila mutu ayebi okoleka nzambe aza te. Même si tu te connais, il y a un Dieu qui te connaît plus que toi-même. Jésus-Christ de Nazareth. Cet homme ayebisi apôtre Charlie nzambe akonveka ngai que moi si ya vie nanga oya bongisa po nanga aza ona mona ki l'église papa sia de la foi na Congo na soni na ngai na yena moka kana yo oyo nzambe ya mawa papa moi attends ma fille natuni ye eza mwasi ni alobi sera mwaza na service ya protocole nalobi oyo ayambaki bino amaitisa bino likolo alobi ye te or na suka ntongo ozwaki bafoto na basali na nzambe nde alakisaka alobi ser oyo je vis c'est la ser sila je dis kaka oyo azalaki humilie kaka oyo azalaki abandonné kaka oyo mabe na ye monanaki na miso ya bato akomaki oyo bakoki kofule na makolo. J'ai compris que ce Christ c'est celle qui prend l'homme de la poussière à l'élévation. Nabozalisami na yo na ye na soni na ngai na ye na mokaka na yo oyo nzambe ya mawa na bokono na ngai na ye na mokaka na yo oyo nzambe ya mawa na mitungisi na ngai na ye na mokaka na yo oyo nzambe ya mawa na makambo na ngai nyonso na ye na mokaka na yo oyo nzambe ya mawa kolela lela oyo eumeli mingi yesu na ngai ye choix likolo na oma fille lève-toi alobi mwasi oyo nzambe aponela ye ezali natya bino kontai natindi yo te me bosola na ye soki osenti na motema no eza ainsi dit l'éternel conviction libre de bosola. Vous avez vu combien ma fille soki mutu asaleli nzambe na bosolo nyonso soki mutu abandone mabe na bosolo nyonso atiki yango ase confie pai na tata tala baresultat nde nzambe atombola lelo kolela na yo ebongwani na esengo koseka na yo ekomi kolela banguna nzambe aza na bomoi tata natomboli yo parce que yoka mutu akoki kochange madona vie ya mutu abwakama na se
na mabe nasalaki kaka se yo nzamba mawa kolo nanga nzamba mawa kolo nanga nzamba busatu kolo nanga nzamba busemo kolo nanga nzamba mawa Bartime abelelaki Yesu Masiya mwana Dawidi yokela ngai mawa ngai pelelo lokola Bartime nazomona te sala na mona lisusu kolo nanga nzamba mawa kolo nanga nzamba busatu kolo nanga nzamba busemo kolo nanga nzamba mawa mabunga na ngai Yesu olimbisa okangolanga nabona futa makaka wana se boya likolo eleki natikala na bosolo natambola na bopeto kino suka bomoi na ngai nalata motole na nkembo kino suka bomoi na ngai nalata motole na nkembo oza na miso ya bokeseni bisika bato babetelanga tolo ke na suki na bomoi mawa na yo eye kokabela ngai lelo mpe lobi ya sure Yesu kozala kaka na yo